Tosepeli lisusu kokutana na mateya oyo ya Liloba ya Nzambe. Tosepeli mpo ete tozwi matatoli ya lolenge bozolanda mateya ya Liloba ya Nzambe. Tika ete nkombo ya Nzambe ezwa lokumu. Eza biso te, ezali mpo ete Nzambe alingi biso mpe akaba mwana na ye ya likinda, mpe akosala nyonso oyo ekoki mpona kobikisa bomoi na biso mpe kosala ete tobongama mpona bozongi ya mibale ya Yesu Klisto. Nkombo na ezwa lokumu. Tolekisi mikolo mpe lelo lisusu tokokoba koyekola mateya oyo ezolobela kokoma balongi na nzela ya kondima, eyano oyo Nzambe apesa biso na nzela ya ngolu na mwana na Yesu Klisto. Tokokoba mpe na komona mateya ya kokoma balongi na nzela ya kondima, mpe nazopesa lokumu na Nzambe mpona matatoli ebele tozozwa, eza na batelefone, baWhatsApp. Bato ebele bazopesa matatoli kolakisa ete basepeli na mateya mpe mateya esungi bango. Kasi atako ebele bazoyebisa biso ete basepeli na mateya, kasi yambo tokoba, nalingi tokanisela liloba oyo mpo ete tosuka kaka na kosepela, kasi toyeba Nzambe alingi nini. Yambo nalobela likambo oyo, tomikaba na nzela ya libondeli mpo ete akokisela biso elaka ya kopesa biso Molimo Mosantu, mpo Molimo Mosantu ye kaka nde akoki kopesa kondima na mitema na biso. Tomikitisa, tobondela. Totondi yo, Nzambe na biso, komona ezwa lokumu. Yo nde okela biso mpe osikola biso, tosenga yango te. Ezolakisa biso bolingo monene oyo olingi biso, komona ezwa lokumu. Sikoyo mpe tosengi yo, yaka ofanda na kati na biso, pesa biso Molimo Mosantu ateya biso, fungola mayele na biso tokoka koyamba liloba na yo na mitema ya kondima. Tosengi, Nzambe, na nkombo na Yesu Kristo, amen. Kosepela na mateya eza malamu, kasi totanga maloba ekomami na Jacques, mokapo ya yambo, nzela ya 20 kino 25. Ekomami boye: "Bomikosa te, bosalaka ndenge maloba ya Nzambe ezali kotinda. Boyoka yango biyokela te, pamba te oyo ayokaka maloba ya Nzambe biyokela mpe asalaka te ndenge yango ezali kotinda, akokani na moto oyo amitali na talatala, amoni ndenge elongi na ye ezali, soki akei, abosani ndenge yango ezalaki. Bobele mibeko ya Nzambe ezali ya kokoka mpe epesaka bato bonsomi. Soki moto atalaka yango malamu mpe alandaka yango, soki abosanaka yango te kasi ayokaka mpe atosaka yango, moto wana akozala na esengo na makambo oyo asalaka." Bomoni ete lipamboli balaki yango na baoyo bayokaka mpe basalelaka liloba. Eza kaka te baoyo basukaka kaka na kosepela na liloba, kosepela na yango. Bao wana te nde bapesi elaka ya kopambolama. Ezali moto ayokaka liloba ya Nzambe mpe asalelaka, atosaka liloba, asalelaka oyo liloba ya Nzambe elobi. Moto wana nde akopambolama na misala na ye. Na mokanda oyo ya molimo ya masakoli, balobi maloba oyo ebangisi ngai. Nalingi natangela bino maloba wana mpo ete ntango tozoyekola, motu moko te abungisa eloko te, kasi toyoka kokebisa oyo Nzambe azokebisa biso mpo ete tokoka kozwa mapamboli. Tosuka kaka na kosepela na mateya te mpe koyoka bateyi oyo baza na makabo, kasi oyo epesaka lipamboli eza koyoka liloba, koyekola yango mpe kosalela liloba. Motu wana, Yakobo mokapo ya yambo, nzela ya 25, abiye nde akopambolama na misala na ye. Na page. Ya milimo ya bosakoli eza page 205. Uwifuzwe byose page 205. Ezali na kati ya liteya 31. Yango wana nayebisaki bino, totangaka yambo Bibilia, nsima molimo ya masakoli. Molimo ya masakoli eza solo ya sika te, kasi natanga nanu Biblia mpo ete na makomi ya molimo ya mosakoli ekokani mpenza, eza ndimbola ya liloba ya Nzambe. Na page 205, na liteya oyo elobi na ngomba, balobi boye: na ntango ya Kristo, lokuta monene ezalaki na makanisi ya bato ezalaki ete kokanisa ete koyoka kaka liloba nde ekopesa kondima. Na makanisi ya bato ezalaki na lokuta monene kokanisa ete koyoka kaka liloba nde epesaka kondima. Eza lokuta. Yoka, na bomoi na bato nyonso emonana ete koyoka kaka liloba ekoki te mpo na kobikisa motu. Koyoka kaka liloba ekoki te. Kosepela kaka te mpo ososoli makambo. Kososola makambo malamu. Omoni, ata mikolo ya lelo bato bazotuna mituna mpo na kososola malamu. Mutu atikali na eloko mosusu te. Yango wana etindaka tembe mpo na koloba banzambe baza misato, bi aza Nzambe moko na misato, to mpe samedi, dimanche, mokolo ya sambe eza nini. Omoni, bato bazolinga bayeba kaka, kasi koyeba ekotinda yo mpo otosa. Emonani mpenza, tozongeli makomi, balobi na bomoi ya bato emonani mpenza ete koyeba solo na maloba ekoki kaka te mpo na kobikisa motu. Na boye esengeli toyeba, po ete liloba Nzambe elobi na Romain mokapo ya 10, 17: kondima eutaka na oyo tozoyoka, oyo toyokaka eutaka na liloba ya Nzambe. Koyoka eza malamu, boyebi na liloba ya Nzambe na mozindo eza malamu mpe eza na ntina, kasi maloba ya masantu epesi biso bososoli mosusu. Kososola pamba te ekoki kobikisa motu te. Jacques ayebisi biso totia na misala liloba ya Nzambe oyo toyoki. Bakobi na koloba ete na bomoi ya bato nyonso emonana ete koyeba kaka ekoki te, ekopesa bambuma ya kondima te. Makambo oyo tozondima lokola na liloba ya Nzambe eleki malamu komonana na misala na biso. Eloko oyo ezobangisa, yango wana nalingi nakebisa bino mpenza oyo bozolanda mateya oyo, mpo ete na ntango ozoyoka liloba ya Nzambe, osuka kaka na koyokaka mpe kosepela, kasi yeba ete nsima ya koyoka mpe kososola, na Jacques mokapo ya yambo, nzela ya 22 kino 25, balobi tosalela liloba yango, tosuka kaka na koyoka te. Mpe balobi bato oyo basalelaka liloba nde bakopambolama na misala na bango. Na bongo mpenza nasepeli mpe napamboli bato nyonso bazoyoka biso, mpo ete liloba elobi ntango tozoyoka liloba, tosala pa na kosalela liloba. Na poko ya lelo, lokola makambo touti koyekola, esengeli toyekola kotubela mpe kolimbisama ya masumu. Esengeli toyeba malamu miango ya lobiko lokola tozoyekola na ema esantu to mpe biteni oyo eza na kati ya ema esantu. Biloko nyonso ezalaki na esika na yango mpe ezosala na lobiko ya mosumuki, kasi na esika ya kotumbela mbeka nde esika mosumuki abandaki kozala na boyokani moko ya kokesana na Nzambe, mpo ete ye moko abandaki koya na likabo na ye. Mosumuki abandaki kokende esika ya mosantu te, kasi na ntina. mpenza mpe na kososola, mosumuki abandaki kokutanela na Nzambe na esika ya kotumbela mbeka oyo ezalaki na kati ya lopango. Yango wana, lokola ndenge batongaki ema esantu, image to mpe elili oyo tomonaka na mitu na biso ntango balobi ema esantu eza oyo ezalaki na esobe, Mose atongaki. Kasi nalingi bososola lokola makambo eleka te, tososola lokola likambo eza lisusu na ntina te, kasi ezali ema oyo Mose na bana Israele bazalaki na yango. Kasi tomona oyo ya ntina oyo eza na lola, mpo ete Nzambe ayebisaki Mose: "Tala elili oyo ya ema esanto ya lola oyo Nzambe alakisaki ye na ngomba." Tokomona yango na Deutéronome. Mpe tozolobela ema esantu, bato bakanisa te ete eza likambo eleka, kasi bamona ema esantu oyo eza na lola, mpo ete mitema na bango ebutwa esika Yesu Kristo lokola nganga Nzambe na lola azobonzela biso bandeka. Lokola na ema esantu, esika mosumuki abandaki kokutanela na Nzambe, mutu moko te azalaki kati na bango, mutu moko te azalaki kati na ye na Nzambe te. Nde ezali na esika ya kotumbela mbeka. Yambo Yesu Kristo azonga likolo, apesaki etinda na batoma ya koteya sango malamu. Mpe bakoteya nini? Yango tokotanga na Luka, mokapo ya 24. Sango malamu ekomama na Luka, mokapo ya 24, tokobanda na 45 kino 46. Mutu ya liteya elobi: "Yesu Kristo alaki bayekoli na ye." Ekomami: "Bongo afungoli bango mitu mpo bayeba ntina ya mikanda ya Nzambe. Alobi boye: ekomama ete bakonyokola Mesiya mpe bakoboma ye, kasi akosekwa na mikolo 3. Esengeli basakola sango na ye kobanda na Yelusalema ti epai ya bikolo nyonso, mpo bato babongola mitema mpe bazwa bolimbisi ya masumu. Bino bomoni mpe boyoki makambo oyo nyonso." Reka mbanze mvuge kuri umurongo wa 48 gatoya. Igihe so babwiraga ngo nimwe bagabo b'ibyo, ntabwo babwiraga yuko ari abantu bagomba kugenda babivuga gusa, ahubwo niba mubyibuka neza. Yesu Kristo ayebisi bino, ayebisi bango ete bino nde batatoli to banzeneneke ya makambo wana. Toyebi ete na ntango bazosambisa bato, babengaka témoin to mpe nzeneneke. Yango elingi koloba ete bato oyo esengeli bateya liloba ya Nzambe, ata moto azali motei ya bato ebele te lokola bato bazoteya na batelevizio to mpe lolenge tozoteya, kasi motu nyonso ayambi liloba ya Nzambe mpe andimi mbeka ya Yesu Kristo esengeli azala motei. Atako soki okoteya na ndako, bana na yo to bazaleli na yo to mpe na esika ya mosala, mosala ya koteya ebiangami mpo na motu nyonso oyo andimela Yesu Kristo. Yesu azoloba ete ntango bato bazoteya kotubela mpe kotika masumu, alobi ete bino bozali banzeneneke na yango. Esengeli bateya matatoli ya oyo esalemela bango. Yango wana bakambi ebele, ntango bakutanaka na likambo oyo, balobaka: "Boyoka oyo ngai nazoloba, botala oyo nazosala te." Te, sango wana euti epai ya Nzambe te. Moto oyo azoteya eloba ya Nzambe esengeli andimela yango mpe azala na etumba lokola bato nyonso mpo na koluka kotosa maloba wana lokola moto nyonso. Yango wana tolingi totala elongo liloba oyo Yesu Kristo ayebisaki bayekoli ete kotubela mpe kolimbisama na masumu esengeli bateya yango mokili mobimba, kobanda na Yelusalemu. Soki tomoni na Matai. Ntango Yohane Mobatisi abandaki koteya, Matayi mokapo ya 3, Matayo mokapo ya 3, nzela ya yambo kino ya mibale. Nsima ya bambula, Yoane Mobatisi akendeki na esobe ya Yudea mpe abandaki kosakola boye, Bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sik'oyo. Yoane oyo asala mosala yambo Yesu Klisto asala, azalaki na sango mpo na kotubela masumu. Lokola tokomona, ntina Yesu Klisto ateyaki ete esengeli yebana mokili mobimba. Ntango Yesu Klisto abandaki mosala, ayebisaki bantoma basala mosala wana. Na Mataye mokapo ya 4 nzela ya 17 ekomami, Banda ntango wana Yesu abandi kosakola boye, Bobongola mitema, pamba te Nzambe alingi kotia bokonzi na ye sik'oyo. Yesu Klisto ateyaki sango wana nde Yesu Klisto ateyaki. Mpe Yesu Klisto, omoni na Misala ya Bantoma, ntango bato ebele bayokaki liloba ya Nzambe mpe Molimo Mosantu asimbaki bango, na mokanda ya Misala ya Bantoma, mokapo ya 2, nzela ya 37. Maloba wana eyokisaki bango mpasi na mitema, bongo batuni Piere na bantoma mosusu, Bandeko, tosala nini? Eloko nini, eloko nini moto oyo asimbami na motema na nzela ya Liloba ya Nzambe akoki kosala? Lokola bato oyo batunaki. 36. Piere azongiseli bango, Bobongola mitema mpe moto na moto na kati na bino azwa batisimo na nkombo ya Yesu Klisto mpo Nzambe alimbisa bino masumu mpe akabela bino Molimo Mosantu. Nzambe azwa lokumu. Elingi koloba kobongola motema mpe kolimbisama na masumu eza sango malamu. Toyekolaki na bino makambo minene ya komona lolenge Yesu Klisto akomisi biso balongi na nzela ya Yesu Klisto, mpe Molimo Mosantu asimbaka mitema. Lobiko na biso tosala eloko moko te, kasi eza ngolu na nzela ya Yesu Klisto. Kasi makambo etaleli kobongola motema, na kotangela bino yango na Misala ya Bantoma mokapo ya 5, Misala ya Bantoma mokapo ya 5, nzela ya 31. Nayebisaki bino ete na Hema Esantu, mosumuki akutanaka na Nzambe na esika ya kotumba mbeka. Atako tozwa lobiko na ngolu, eza na likambo moko ya ntina ezolakisa ete mpo ete lobiko ekokisama na motema ya mosumuki akoma ekelamu ya sika na bomoi ya moto oyo ayoki sango malamu, esengeli posa ezala mpo posa ya mosumuki wana ezali mosala azosala te mpo na lobiko na ye, kasi mpo ete Nzambe aforsaka mutu te, akangaka mutu na makasi te. Nzambe ateyaka sango malamu mpe atikaka mosumuki asalela kopona na ye mpo na komikaba epai ya Nzambe. Sosola malamu Misala ya Bantoma mokapo ya 5, nzela ya 31 na 30. Nzambe ya bakoko na biso asekwisi Yesu oyo bino bobomisaki na kuruze. Nzambe atie ye pembeni na ye na esika ya lokumu, akomisi ye Mokonzi mpe Mobikisi, mpo bato ya Yisraele babongola mitema mpe bazwa bolimbisi ya masumu. Imana ishimwe cyane. Emonani malamu ete kobongola mitema mpe kolimbisama ya masumu eza likabo Nzambe apesi biso na nzela ya Yesu Klisto. Touti kotanga ete Nzambe atombolaki ye, atie ye na loboko na ye. Ezolakisa ete kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu eza likabo ezoleka na nzela ya Yesu Klisto. Yango wana tomonaki makambo minei etaleli eyano ya mosumuki na miango ya lobiko. Eyano nyonso ya motuna ya mosumuki aza nango ezomonana minei oyo toyekolaki. Ezali likabo Yesu Klisto, Nzambe azopesa biso na nzela ya Yesu Klisto na ema ya mosantu ya likolo. Tokozongela yango te lokola toyekolaki. Bazokanisa ete ema esantu esi eleka te. Eza oyo ya bomoi oyo eza na likolo, bisika Yesu Klisto nganga Nzambe azali. Ntango mosumuki ake liboso ya Nzambe, esengeli akende na nzela ya mosala Yesu Klisto asala mpe na ema esantu esika Yesu Klisto azali lokola nganga Nzambe. Sikoyo motuna: kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu ezali nini, mpe mosumuki ayambaka yango ndenge nini? Esengeli botia motema mpenza mpe bolanda liloba ya Nzambe oyo na bokebi, mpo ete eloko ya kokamwisa eza moko: bato ebele na mokili baza na biloko oyo basomba bambongo ebele, balala babutu-butu mpe bazwa bamaladi mpo na kozwa yango, kasi okokamwa ete biloko ya ofele bato bakipaka yango te. Kotubela mpe kolimbisama eza likabo ya ofele Nzambe apesaka na nzela ya Yesu Klisto, kasi bato balingaka kozwa biloko ya motuya, kasi ya ofele bakipaka yango te. Ezali bolembu te, kasi Satana nde azali kokosa biso, biso mpe tomipesi na ye. Bato bakei likambo ya kolimbisama, bato bakei kokomisa yango kilo. Mpe bato ebele, na kotangela bino ete bato batuta libaku mpe bakwei na kokweyisama. Nabiangi bino, makambo ya ofele nde esengelaki bato bazala na yango ebele koleka na oyo enyokoli bango mpe basombi yango na motuya. Kasi bato balingi oyo bazosomba na mituya, kasi bazomona pamba oyo ya ofele. Bokanisela yango malamu mpe tondimela kobianga ya Nzambe mpe koyamba makabo na ye ya ofele. Kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu eza nini? Ezali likabo ya Nzambe ya ofele na nzela ya Yesu Klisto. Kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu eza likabo ya kala te. Nzambe apesaka yango na motu nyonso aza na posa na yango. Eza likabo oyo Nzambe apesa, kasi eza wana ekokoma ya motu ntango osemboli loboko mpe oyambi yango. Kobongola motema mpe kolimbisama masumu, okokende koluka yango na mangengenge to mpe bisika bato bakendaka. Ezali sango te moto apesaka yango, bakosaka bino. Kobongola motema mpe kolimbisama masumu eza basakoli to baprofete ya mikolo te bapesaka yango. Yango wana tokotanga na Misala ya Bantoma mokapo ya 5, balobi ete Nzambe asekwisa Yesu mpe afandisi ye esika ete bato bazwa kobongola mitema mpe kolimbisama ya masumu. Eza likambo ya ofele na nzela ya Yesu Klisto. Kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu eza nini, mpe bazwaka yango ndenge nini? Lokola nayebisi bino, liteya ya kobongola motema to mpe kolimbisama ya masumu eza liteya ya ema esantu. Tokoki koteya yango libanda ya ema esantu te. Libanda ya ema esantu, kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu eza te, mpona. Kobongola motema ezali mutu balimbisaka ye masumu oyo ye asala. Mpo ete mosumuki alimbisama, esengeli mbeka ezala ekufa na esika ya mosumuki. Na esika ya kotumba mbeka nde Yesu Klisto babonzaki ye mpo na ntina ya mosumuki. Tokokende na Hema Esantu mpo ete tososola malamu na liteya elobi kobongola motema mpe kolimbisama ya masumu. Biblia mobimba eteyaka mateya ya Hema Esantu. Tokotala na Balewi mokapo ya 4. Hari umutwe w'amagambo uvuga ngo ibitambo byo gutambirwa ibyaha byakozwe n'abatabyitumye. Mokanda oyo ya Levitike oyo to mpe Balevitike mokapo ya 4 etaleli biso mingi. Uzarebe igice cya kane n'icya gatanu, icya gatanu kivuga Ata uburyo soki bwo otali gutamba na ibyaha. mokapo ya 4 5, Tubararika kwiga tozobianga ibitabo bino cyangwa se boyekola kwiga ibyo bice bitewe babuku n'uko to mpe mikapo wana, ibibwiriza po cyangwa ete inyigisho nk'ibi ngibi mateya ya ni umugabane boyi umwe, ni umugabane ezali kandi nawo mutoya eteni moke w'inshingano umuntu aba afite ya kugira oyo ngo moto Imana. asengeli Inshingano yo na yango kandi mpo na igira yekola akamaro liloba gakomeye ya cyane. Nzambe. Ni Eza na ibyo ntina ageze mingi ibintu mpo na bidapfa, mosumuki na agafata kozala na inshingano y'Imana, bangonga afite liboso ya n'ijambo mu Nzambe. biganza bye, Ofungoli agasenga Imana Bibilia kugira ngo mpe imuyobore ozobondela Nzambe kugira mpo ngo ete akamba yo na koyekola liloba ya Nzambe. Tugiye gusoma Tokotanga igitabo cy'Abalewi na mu gice cya mokanda kane. ya Levitike Ndasoma mokapo amagambo ya uhereye ku murongo 4, wa 17, ariko tokobanda kuko na ubu 27. Nalobelaki yango lisusu na mateya eleki. 27 kino 31. Haranditswe ngo igice cya kane cy'Abalewi, Soki umurongo wa 27, Israelite haranditswe ngo, mosusu akwei na lisumu mpona asalaki likambo oyo mibeko ya Yawe epekisa mpe amemisi ye ngambo, nzokande asalaki yango na nko te, bokosala boye: ntango bakoyebisa ye lisumu yango, akopesa libonza ya ntaba ya mwasi oyo abeba ata esika moko te mpo na kosenga bolimbisi. Akotia liboko likolo ya motu na yango mpe akoboma yango na esika babomaka banyama oyo bazikiselaka Yawe. Nganga Nzambe akokotisa mosapi na kati ya makila ya nyama mpe akopakola yango na maseke ya mesa ya kozikisela mabonza. Makila oyo ekotikala, akosopa yango na se ya mesa. Nzambe azwa lokumu. Eyano kouta na Hema ya Esantu ezali kolimbisama. Yambo ete mosumuki alimbisama, tomoni ndenge elekaka. Tomoni touti kotanga elekaka ndenge nini. Banzela nyonso wana nde eza biteni oyo ezomonisa kolimbisama ya mosumuki. Tokotala likambo ekomami na Biblia na Baebele mokapo ya 8, nzela ya 5. Nzokande Nzambe azali na likolo, boye mosala bango basalaka ezali bobele ndakisa ya makambo oyo elekaka kuna. Ezali na ntina wana nde Nzambe akebisaka Moïse ntango ye alingaki kotonga ndako ya kapo, alobaki boye: Tala malamu, sala yango nyonso na ndenge nalakisi yo na likolo ya ngomba. Bivuze ngo Elingi koloba ete mosala oyo ebandaki kosalema na banganga Nzambe ya mokili ezali elilingi oyo ezosalema na hema ya lola. Nyonso oyo totangi esengeli esalema. Ekosalema ndenge nini? Na mokapo ya 27 balobi osali lisumu kasi na nko te. Boyeba malamu likambo oyo lisumu. Biblia elobi ete lisumu eza kosala likambo oyo Nzambe apekisa. Bato batunaka. Bakatubaza ngo Mpo na nini bopekisaka biso komela masanga to komela makaya to mpe kolata na ndenge tolingi? Ekomami wapi? Amategeko y'Imana bibuza. Kasi liloba oyo elobi lisumu ezali kosala oyo Nzambe apekisa. Atako yo okomona yango te ekomami na Mibeko Zomi, kasi eza na esika moko na Biblia epekisa. Soki osali yango, eza lisumu. Soki moto asali yango, bayebisi biso ete omemi ngambo. Omemi ngambo. Ngambo wana eza ya ndenge nini? Soki osali lisumu, omemi ngambo. Ni urubanza rumeze rutyo. Na Baloma mokapo ya 6 nzela ya 23 elobi: Ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho. Pamba te lifuta ya masumu ezali liwa, kasi likabo ya ofele ya Nzambe ezali bomoi ya seko na lisanga ya Nkolo na biso Yesu Klisto. Imana ishimwe cyane. Nzambe azwa lokumu. Balobi lifuti ya lisumu eza liwa. Ngambo oyo moto amemaka ezali ngambo elobi ete songolo pakala abebisi, abuki mobeko, esengeli akufa. Yango wana Kubw'impamvu y'uko akoze icyaha. eza misala malamu te mosumuki akosala. Soki mosumuki asali lisumu, abuki mobeko ya Nzambe, amemi ngambo. Akagirwaho n'urubanza. Justice ya Nzambe ezoloba ete esengeli akufa. Yango wana esengeli mbeka to mpe motu akufa na esika na ye. Nde Yesu Kristo akufaki na ntina ya masumu na biso. Yesaya. Isaya mokapo ya 53 ekomami bongo. Yango wana makomi masantu, ntango nyonso bisika okomona mosumuki asali lisumu, ezolakisa mbeka ya Yesu Kristo, mwana mpate ya Nzambe oyo alongolaka masumu. Ye nde amema yango mpe akenda na yango na ngomba ya Gologota. Mosumuki akoki kolimbisama na nzela mosusu te soki mbeka ya Yesu Kristo te. Ya liboso, etape ya liboso mpenza ezali lisumu asalaki soki ayebi yango. Yambo ya kosala makambo mosusu, esengeli koyeba lisumu oyo osali. Moto ayebaka ndenge nini masumu ye asala? Soki ayebi lisumu asali. Liloba makomi masantu elobi ete esengeli oyeba lisumu osali. Okoyeba yango ndenge nini? Akolota yango na ndoto, to mpe akozwa emononoli na Nzambe, to mpe esalemaka ndenge nini? Moto ayebaka masumu asali ndenge nini? Motuna oyo natuni yango na nko mpo ete nayebi ete bato ebele baza na mabiyano ya kokesana. Mosusu akoloba ete okomona yango neti na filme, ekolakisa yo mokolo boye osalaki ekobo, oyibaki, ofingaki motu. Okomona eboni liloba ya Nzambe endimi makambo wana kino bakoyebisa moto ete tala filme banda bomwana kino lelo. Moto moko tokutanaki, na tuni ye mosala Nzambe apesa ngai lokola motei te, mpe moto mosusu apesa nga nguya te ya koloba ete nandimisa motu, kasi Nzambe abengi ngai totala liloba ya Nzambe, po ete Isaya alobi soki balobi bongo te, ntongo ekotanela bango te. Yango wana bato nyonso batunaka ngai, nayebisaka bango toyekola liloba ya Nzambe mpo na koyeba mosumuki ayebaka lisumu na ye ndenge nini. Tokotanga makomi misato oyo ezolakisa biso lolenge mosumuki asali lisumu akoyeba ndenge nini. Urwandiko Pawulo yandikiye Baloma, mokapo ya 3, nzela ya 19. Makambo wana ekomama na mikanda ya Nzambe, bongo toyebi ete yango etali baoyo basengeli kotosa mibeko. Boye moto moko te akoki komilongisa. Ya solo, bato nyonso bamemi ngambo na miso ya Nzambe. Liloba ya Nzambe elobi ete mibeko ya Nzambe nde elakisaka moto ete asali masumu. Tokotala lisusu Baloma, mokapo ya 7, nzela ya 7. Bongo toloba nini? Mibeko ya Moize ekomi nde masumu? Ata moke te! Kasi toyaki koyeba masumu kaka mpo na mibeko, pamba te mibeko epekisaka kolula eloko ya moninga te. Soki bongo te, mbele tokokaki koyeba ete kolula ezali mabe. Nzambe azwa lokumu. Paul alobi, nalingi nayeba te ete kolula eza mabe soki mobeko elobaki te okolula te. Mpo ete Paul ayeba masumu na ye, esengelaki ayeba mibeko. Atalelaki mibeko ya Nzambe. Ntango amoni mobeko elobi okolula te, mpe na kotala na bomoi na ye alulaki, nde Paul asosoli ete asumuki, nde atatoli yango, asengi Nzambe alimbisa ye kolandisama mbeka ya Yesu Klisto. Na kotalela mibeko ya Nzambe, mosumuki ayebaka masumu na ye. Soki mobeko ya koloba okosala ekobo te ezalaka te, mbe bato ya basalaka ekobo bakweiselami ngambo te. Soki mobeko ya koyiba te ezalaki te, mbe bamiyibi bakweisami ngambo te. Yango wana, baoyo nyonso basalaka oyo ekeseni na mobeko ya Nzambe bazosumuka. Tokotanga mokapo ya 3 na Timoteo ya mibale. Timoteo ya mibale, mokapo ya 3, nzela ya 15 kino 17, ekomami boye: Banda bomwana na yo oyebi mikanda ya Nzambe, yango ekoki kopesa yo mayele mpo ondimela Klisto Yesu mpe obika. Mikanda nyonso ya Nzambe ekomama na nguya na ye mpe ebongi mpo na koteya bato mpe kosukisa ndenge nyonso ya lokuta, mpo na kobongisa bato mpe kolakisa bango nzela ya bosembo. Na ndenge wana moto ya Nzambe akobonga mpenza mpe akokoka kosala misala nyonso ya malamu. Nzambe azwa lokumu. Ntina nini ya makomi masantu? Paul, kokambama na Molimo Mosantu, alobi makomi nyonso epemami na Nzambe mpe ezali na ntina boye ebongi mpo na koteya bato mpe kosukisa ndenge nyonso ya lokuta. Elobi boye: ntango Molimo akoya, akolonga bato ya mokili mpe kondimisa bango masumu. Molimo Mosantu andimisaka motu masumu na nzela ya Liloba ya Nzambe. Kasi na motema ya motu, okososola na motema na yo eza ya solo. Molimo Mosantu mpe, ata moto atanga Liloba ya Nzambe te, osali lisumu, kasi Molimo ya Nzambe andimisi ye na conscience na ye ete asali lisumu. Atako moto atikala kotanga Biblia te, atikala koyeba mobeko ya Nzambe te, soki Molimo Mosantu alingi andimisa ye, akosalela mibeko ya Nzambe. Tokotanga Baloma, mokapo ya 2. Baloma, mokapo ya 2. Atako otikala kotanga Biblia te, to kotanga boye, ata oyebi kotanga kokoma te, otikala koyoka mobeko ya Nzambe te, soki osali lisumu, Molimo Mosantu akondimisa yo lisumu na conscience, kasi kolandisa mibeko 10 ya Nzambe to mpe Liloba ya Nzambe. Nakotangela bino yango. Urwandiko Baloma. Pawulo yandikiye Abaroma. Mokapo ya 2, nzela ya 12 na kokende kino na 16. Bato nyonso oyo bayebi mibeko ya Moize te, soki basali masumu, bakobunga atako bayebi mibeko te. Kasi Bayuda oyo bayebi mibeko ya Moize, soki basali masumu, Nzambe akosalela mibeko mpo na kosambisa bango. Pamba te bato oyo bayokaka mibeko biyokela bango te bato bazali bosembo na miso ya Nzambe, kasi bobele baoyo batosaka mibeko nde Nzambe akokomisa bango bosembo. Na kati ya bikolo oyo eyebi mibeko ya Moize te, bato mosusu ya mitema malamu basalaka makambo mibeko ezali kotinda. Yango elakisi ete bazali na mibeko na bango atako bayebi mibeko ya Moize te. Ariko amateka turayumva, hari hariho Abanyarwanda batari bazi Yesu mu buryo bwa Bibiliya, ariko ndabizi neza ko harimo abamuzi nubwo batari barasomye muri Bibiliya, batari bazi Atako yo na ngai tozalaki kala te, kasi toyebi ete bakoko na biso bazalaki, bayebaki Yesu na ndenge ya Biblia te, kasi bayebaki Yesu. Ata bakoko na biso batanga Biblia te, kasi na kopesa yo litatoli oyo Biblia eyebisi biso, ezolakisa ete bayebaki mibeko ya Nzambe. Balobi ete eza na bapagano oyo basalelaka mibeko, bayebi yango te, kasi bazolakisa ete ekomami na mitema na bango. Na kopesa bino ndakisa, na bokoko na biso na mokili mobimba oyo batikala koyamba sango malamu te, eza bato oyo babandaki kosala baboyokani. Bayebaki ete soki boyokani likambo, soki okei libanda ya likambo wana, eza mabe, okoki kokufa. Kasi akondima kutu akufa, kasi abebisa boyokani wana te. Okomona bato mibale wana balobi mutu oyo aboyi kosala mabe moninga na ye atikali na bosembo, kasi oyo asali mabe azwi etumbu. Na bokoko mpenza ezalaki, atako ekobo endimamaki te, kozwa zemi na bilenge oyo nano babali te endimamaki te, kasi bayebaki te kete mobeko elobi okosala ekobo te. Babandaki kotambola na makambo ngondo. Mwana mwasi abandaki kobatela kibomwasi na ye kino akobala. Kasi lelo okomona ete ngondo to mpe moseka na lelo akomi moto ya soni te. Sosola malamu ete na ntango ya kala, na mabota, ntango bayebaki sango malamu te, bazalaki na mibeko na bango, misala na bango ezalaki na mitema na bango, ekomamaki na mitema na bango. Nakokoba kotanga lokola totangaki yango na Baloma, mokapo ya 3, na Paul akomaki Timote ya mibale, mokapo ya 3: mpo ete mosumuki ayeba masumu na ye ezali na nzela ya mibeko ya Nzambe mpe liloba ya Nzambe. Yoka liloba oyo: ntango Dawidi azalaki kosambela, po ete eza mosala ya Molimo Mosantu kondimisa mutu masumu na ye na nzela ya mibeko mpe liloba ya Nzambe. Ntango Dawidi abandaki kosambela, yoka ndenge asambelaki. Ayebisaki Nzambe ete: "Nabosani masumu mosusu, lakisa ngai." Kasi ayekolaki liloba ya Nzambe, ayekolaki mibeko ya Nzambe. Nsima ya kokweyisama na motema na ye nyonso, atubeli yango mpe atiki yango, ayebisi Nzambe likambo monene. Byose Dawidi arabyatura, arabyihana, arangiye abwira Imana ijambo rikomeye cyane. Zaburi ya 19. Banzembo mokapo ya 19 nzela ya 13. Ninde Moto nyonso abungaka, limbisa mabe na ngai oyo nayebaki te. Dawidi asenga Imana Kotangela nga masumu oyo nabungi te, po ete eza mosala ya Molimo Mosantu na kolakisa biso, kokanisisa biso masumu na biso. Yango wana bato bakei na bikolo nyonso mpo na koteya sango malamu ya Yesu Klisto. Yango wana Dawidi ayebisi Nzambe: kotangela nga mabe oyo nazokanisela te. Soki ezalaka moto alotaka yango, Dawidi alingaki azela alota yango. Kasi oyo mibeko ya Nzambe elakisi ye, atubelaki yango na nzela ya mbeka ya Yesu Klisto. Yango wana Dawidi ayebisi Nzambe: oyo nasosoli na nzela ya mibeko, natubelaki, kasi kotangela nga oyo nabosana te. Ekomami: kotangela ngai oyo nayebi te. 14 elobi ete: batela ngai mpo nakoma lolendo te, nazala moto ya bosembo, nasala lisumu ya monene te. Unaninde gukora ibyaha by'ibyituma hahandi umuntu aba azi ukuri. Masumu ya nko te. Oyebi malamu ete koyiba eza mabe, ekoba eza mabe, kasi olobi: nakosala yango na nko. Osali programme na yo, opesi mbongo, osali programme na yo manaka kino osali lisumu. Moto asaleli mokufeli mobali malamu, kasi atie ye motambu mpo ete akweyisa ye. Bato babongisaka masumu mpenza mpe mpo ete bakweyisa bato na masumu. Kasi Dawidi ayebisi Nzambe: kotangela ngai masumu oyo nabosana te, mpe sunga ngai nasala lisumu ya nko te. Ya yambo, tomoni ete liloba ya Nzambe eyebisi biso na Balevitike mokapo ya 4. Eloko ya yambo, esengeli mosumuki ayeba lisumu asali, mpo okoki kotubela lisumu oyo oyebi te. Liloba ya Nzambe nde ekolakisa yo lisumu na mibeko ya Nzambe. Levitike mokapo ya 4 nzela ya 28. Ntango bakoyebisa ye lisumu yango, akopesa libonza ya ntaba ya mwasi oyo ebeba ata esika moko te mpo na kosenga bolimbisi. Hano harimo ingingo ebyiri. Bwa mbere 29, akotia liboko likolo ya motu na yango mpe akoboma yango na esika babomaka banyama oyo bazikiselaka Yawe. Nganga Nzambe akokotisa mosapi na kati ya makila ya nyama mpe akopakola yango na maseke ya mesa ya kozikisela mabonza. Makila oyo ekotikala, akosopa yango na se ya mesa. Kera ko umunyabyaha Balobi ete aya nanu na mbeka. Mbeka oyo mosumuki esengeli aya na yango ezalaki ntaba to meme oyo eza na litono te, mpo ete ebandaki kolakisa Yesu Klisto, mbeka oyo ezangi litono. Kala, ntango mosumuki abandaki koya na mbeka, abandaki kozwa yango na bibwele na ye. Sikoyo mosumuki akoya na mbeka ndenge nini? Na si nayoka yango, tosololaki yango. Bato mosusu bazoloba ete esengeli kokende kozwa mbeka. Okomona moto akokende na bangomba koluka mbeka ya Yesu. Na Biblia mpe motu moko batuna ye motuma mpe apesa eyano. Motu wana aza nani? Na mokanda ya Ebandeli, Kugeza kuwa munani haranditswe ngo Abraham akendaki kobonzela Nzambe mbeka, akendaki na mwana na ye Izaki. Izaki abengi tata na ye, alobi: "Tata!" Abraham azongisi: "Ngai oyo, mwana na ngai." Izak atuni ye: Namoni tozali awa na moto mpe koni, kasi mwana meme ya libonza azali wapi? Abraham azongisi: Mwana na ngai, Nzambe ye moko akolengela mwana meme ya libonza. Bongo bango mibale balandi nzela na bango. Imana ishimwe cyane. Nzambe azwa lokumu. Abraham azongisi mwana na ye Ezaki: Kobanga te, Nzambe ye moko akoluka mbeka. Yango wana na miango ya lobiko, Nzambe ye moko nde abongisaki mbeka. Ata biso tosali masumu, kasi topesa likanisi te na lola mpo ete botala, Yesu akoki kosunga biso te. Te, Nzambe ye moko na Mwana na ye na Molimo Mosantu, bango basalaki miango ya lobiko, mpe Nzambe andimi kopesa Mwana na ye, mpe Yesu Kristu andimi komikaba mpo na kozala mbeka ya masumu na biso. Nzambe ye moko nde amezwelaki mbeka. Yango wana na Yohana, ntango Yohana azalaki na Yolodani, ntango amonaki Yesu Klisto koya pene na ye, atindikaki miso ya bato na Yesu, alobi: Tala Mwana Mpate na Nzambe oyo alongolaka masumu ya mokili. Yesu Klisto azali Mwana Mpate ya Nzambe, mpo ete Nzambe ye moko nde amizwelaki mbeka ya kopesa. Esengeli tondimela mbeka ya Yesu Klisto ntango tolingi totubela masumu na biso. Yango wana Biblia elobi bongo na oyo etaleli mbeka. Totalela bobele mbeka ya Yesu Klisto, ye Mwana Mpate alongolaka masumu. Azana umwagazi w'ihene udafite inenge w'igitambo cyo gutambirwa icyaha yakoze, arambike ikiganza mu ruhanga rw'icyo gitambo. Mosumuki ye moko nde abandaki koboma mbeka. Mpo na nini? Niwe yiciraga igitambo, ntabwo ari umutambyi. Atako Klisto akufela masumu ya bato ya mokili, kasi mosumuki esengeli akende liboso ya Nzambe, atatola masumu na ye, andima ete Yesu Klisto akufa mpo na masumu na ye. Akende na baraison te: Ah, nga naza mosumuki, kasi naza lokola songolo pakala te. Te, boye te. Esengeli mosumuki ye moko acuba mbeli na mbeka mpo na kososola ete masumu na ye ye moko nde ebomisi Mwana Mpate ya Nzambe. Kasi bato balobaka: Atako nasumukaka, kasi nakokani na songolo pakala te. Atako basumuki baza ebele na mokili, bamosusu mpe bazosala masumu ya koleka yo, kasi okoki kotelema likambo wana te. Kende liboso ya Nzambe na kososola ete masumu na yo nde esalaki ete Yesu Klisto akufa. Yango wana ntango mosumuki abandaki komema mbeka na esika ya kotumbela mbeka, ye moko mosumuki nde abandaki kocuba mbeli na mbeka, mpe abandaki kotia maboko na motu ya mbeka mpe kotatola masumu na ye nyonso, mpo ete esengelaki alongola masumu na nzoto na ye mpe atia yango na mbeka. Siko motuna: mosumuki ata ayambolaka masumu na ye ndenge nini? Tozotala solo na hema esantu ya Nzambe. Ezali solo mpenza oyo esengeli ezala na bomoi ya bomoklisto, mpo ete toza na hema esantu eza na lola. Kotubela na biso esengeli efanda na kotubela ya solo. Mosumuki ayambolaka masumu ndenge nini mpe alobaka yango epai ya nani? Akendaka na kiti ya penitence mpe ayebisaka sango, to mpe akendaka na lingomba, to mpe abengisaka motei moko koyebisa ye masumu? Motu ayambolaka yango ndenge nini? Liloba ya Nzambe nde ekopesa eyano. Nta kintu na kimwe turi bwemeze, ahubwo ijambo ry'Imana rigiye kutubwira. Banzembo mokapo ya 32. Banzembo mokapo ya 32. Tugiye gusoma amasomo. Tokotanga makomi masantu. cyangwa se ane kuri iyi ngingo yo kwatura ibyaha. Zaburi ya 32, umurongo wa mbere kugeza ku gatanu, uranditswe ngo: Esengo na moto oyo Yawe alimbisi mpe alongoli masumu na ye. Hahirwa umuntu Uwiteka atabara gukiranirwa, umutima we Esengo na moto oyo Yawe akamati lokola moto ya mabe te mpe azalaka na makanisi ya lokuta kuko te. Ukuboko kwawe ku manywa na nijoro Yawe, ntango nazalaki kondima mabe na ngai te, makasi na ngai ezalaki kosila na kolela mikolo nyonso, pamba te butu moi ezalaki kopesa ngai etumbu. Nakaukaki ndenge matiti ekaukaka na moi makasi. Kasi natikaki kobomba masumu na ngai, nayaki kondima mabe na ngai na misu na yo. Nalobaki: "Ya solo, namemi ngambo. Esengeli nabimisa polele mabe na ngai liboso ya Yawe." Bongo yo olimbisi masumu na ngai nyonso. Murabona yuko intambwe ya mbere yo kwemerwa Nzambe n'Imana, azwa yo lokumu. kugira ngo twiyunge n'Imana, ni ukwemera ibyaha byacu. Ya liboso mpenza, esengeli tondima masumu na biso. Yeremia alobi oyo naza na mposa na yango, ondima masumu na yo. Ya liboso mpenza, esengeli kondima masumu na yo, mpe ondimi yango na kopesa baraison te, ondimi yango mpe ondimi na etumbu to mpe ngambo omemi. Nsima ya kondima yango, esengeli oyambola yango. Dawidi alobi: "Nandimaki masumu na ngai, nazipaki." Ntabwo nigeze njya gupfobya icyaha cyanjye cyangwa ngo ngishakire urwitwazo nk'uko benshi babigenza. Bato ebele bazipaka masumu na bango. Okomona mutu okuti ye na likambo ya mabe, alobi: "O, nasalaki, kasi Satan nde akotelaki ngai." Kasi alobi te ete ye moko andimi te, andimi ye moko te. Kasi Dawidi alobi: "Nazipaki mabunga na ngai te." Dawidi ayambolaki, akendaki epai ya mosakoli te. Na esika ya kotumba mbeka, azalaki na nganga Nzambe oyo esengeli asala makambo oyo tolobaki. Kasi mosumuki abandaki koyebisa nganga Nzambe te. Bato oyo bayebisaka bino ete esengeli boyambola liboso ya bateyi to mpe ya basango, mutu moko te Nzambe atie mpo ete ayokaka masumu ya moto mosusu. Bayambolaka liboso ya Nzambe ye moko. Dawidi alobi: "Nakoyambola liboso ya Nzambe mabunga na ngai." Masumu ya motu, okoki koyambola yango liboso ya motu te, kasi okoyambola yango liboso ya Nzambe. Bato oyo ozokende koyambola masumu na yo liboso na bango baza bapagano kutu koleka yo. Bango mpe baza na masumu na bango, esengeli bayambola. Ezali ekaristie te, eza mabondeli ebele te, ezali baprophétie te. Esengeli koyambola masumu na bango mpe kotalela mwana mpate ya Nzambe oyo alongolaka masumu, Yesu Kristo. Yoka sikoyo eloko mosusu Dawidi alobi: "Nayambolaki epai Yawe mabunga na ngai." Yakobo, mokapo ya 5. Yakobo, igice cya 5, ku murongo wa 16. Yakobo, mokapo ya 5, nzela ya 16, balobi boye: "Yango wana, kati na bino na bino, bobimisa polele masumu oyo bosalaki mpe bosambela Nzambe mpo na baninga na bino mpo ete bobika. Pamba te losambo ya molende ya moto ya bosembo ezali na nguya mingi mpenza." Iby'umwuka bigomba gusobanurwa iby'umwuka bindi. Mpo ete tobika, esengeli toyambola masumu. Sikoyo koyambola moko moninga. Ni bande? Ni bantu ki? Yoka. Uko Yesu yigishije icyigisho. Ntango Paul abandaki kokomela Bakorinte, alobaki ete Makambo ya molimo esengeli kososola yango na molimo. Yohana 6 elobi ete oyo ya molimo eza liloba ya Nzambe. Banani oyo esengeli batubela na masumu? Tokotala ndenge Yesu Klisto ateyaki liteya na ngomba. Yesu Klisto, ntango abandaki koteya, alakisaki lolenge bato esengeli batubela bamoko na mosusu masumu. Sango Malamu ekomami na Matayo, mokapo ya 5, nzela ya 23. Yango wana Paul ateyaki, alobi ete boyambola moko epai ya mosusu. Soki osaleli moninga na yo mabe, oyibaki moninga na yo, obomaki mutu na ye, to mpo osalelaki ye mabe na ndenge nini, esengeli okende epai na ye koyambola mpe kosenga bolimbisi. Mpe koyambola esengeli kotanga mpenza likambo oyo osalaki, kobomba te. Okomona moto mosusu akei koyambola, akei neti alakisa ete azopakola lisumu mafuta. Yo mpe ekoki kokomela yo boye te. Kopakola mafuta lisumu te. Ndima mpenza lisumu na yo mpe yambola yango, kokomisa yango pete te. Tombola maboko mpe senga bolimbisi, po ete osengi bolimbisi na motema mobimba. Ya mibale, soki eza likambo ya koyiba, soki oyibaki mbongo ya bato, oyibaki mikolo ya suka na basumuki, bato ya lokumu mpe bazalaka ebele. Okomona ete soki moto ya lokumu balobi asali détournement, eza koyiba. Yango wana soki moto ayibi, yoka likambo eloba ya Nzambe elobi: ntango okei koyambola epai ya moto masumu na yo, esengeli oloba polele. Soki oyibaki, yoka liloba ya Nzambe elobi boye, Ezekiel 33, nzela ya 15: soki ozongisi biloko oyo obotolaki likolo ya nyongo to oyo oyibaki, atiki kosala mabe mpe abandi kotosa mibeko oyo epesaka bomoi, moto yango akobika, akokufa te. Ndagira ngo mbabwire iki kintu. Tika nayebisa bino, ntango moto ayibi, esengeli azongisa oyo ayibaki, azongisi yango epai ayibaki. Soki okendeki kovanda na ndako ya motu mpe obandaki kofuta yango te, soki osengi bolimbisi, esengeli ozongisa ndako mpe bambongo esengelaki ofuta. Yango wana toyekolaki mibeko ya Nzambe. Ntango Nzambe azoloba mibeko na ye, eza na makambo ya milai mpenza mpona kobianga bato, mpo ete motu ayeba masumu na ye mpenza. Esengeli koyekola mibeko ya Nzambe na mozindo. Lokola nalingi natangela bino na oyo etaleli koyiba, eza ya mozindo, kotalela kutu balokuta ya mike mike. Esengeli motu ayeba ete asali likambo oyo Nzambe apekisa. Esengeli koyambola lisumu epai osalelaki likambo ya mabe, osengi bolimbisi. Mpe soki oyibaki biloko, esengeli ozongisa yango. Touti kotanga na Ezekiel 33, nzela ya 15. Na kotangela bino maloba ya molimo ya masakoli na mobeko oyo elobi ete okoyiba te. Awa balobi ete mobeko oyo ezoloba ete koyiba mpe kokomisa bato lokola bawumbu. Yesaya ezoloba mpe Yeremia na Ezekiel. Gukiranirwa kw'amahanga kugaragara imbere. Kozanga bosembo ya bikolo ezomonana liboso ya Nzambe, mpe Nzambe akosambisa bango. Mobeko oyo ezoloba koyiba mpe koluka bato lokola bawumbu. Ubusambo n'ubujura. Soki mboka ezomema bitumba na mboka mosusu liboso ya Nzambe, Nzambe akotuna mboka wana, po ete Nzambe nde akatela bato bandelo ya bamboka na bango. Atako bamboka, nayebisaki bino likambo ete liloba ya Nzambe ekomami makambo nyonso oyo Nzambe aza na mposa na yango epai ya motu nyonso, kobanda na motu ya moke kino na mokonzi. Yango wana bakomi ete koyiba te ezolobela mpe kozwa bato lokola bawumbu mpe kokende komema bitumba na bamboka mpe koboya mabe na likambo atako ya moke na bomoi na biso. Ezopekisa koyiba na makambo ya koteka to mpe kozwa ba salaire ya basali na biso. Otie mosali kasi ofuti ye te to mpe osaleli ye makambo ya mabe. Nayokaki bato baza na bato na ndako, soki abuki verre, olobi okati liboso ya kofuta ye, okati mbongo. Abukaki thermos, abukaki verre, olongoli te. Nzambe asepeli na makambo wana te. Esengeli tofuta basali na biso oyo toyokanaki na bango, tokosa bango te. Ekomami boye, epekisi koyiba na makambo ya koteka to mpe lifuti ya mosali. Ntango nyonso ozoluka intérêt na yo moko, Imbaraga nke n'ibyago by'abantu. Makambo wana ezokomama na mikanda ya lola lokola moyibi. Omoni, bato ya mikolo ya suka tozali bamiyibi mpenza. Ntango ozoluka intérêt na yo moko, omoni bato bakouta na bamboka, okomona ete oyebi ete eloko oyo olingi oteka eza mabe, kasi lokola moto ayebi te, olakisi moto ete eza ya malamu mpe otekeli ye, kasi oyebi otekeli ye eloko ya mabe. Wana mpe liboso ya Nzambe eza koyiba. Igihe cyose ugerageje Ntango oluki koluka intérêt na motu mpo ete ayebi te, ezali boyibi. Ekomami boye na mikanda ya lola. Bacururiza kwa muganga. Okomona ete na soki okei hôpital, omona likambo eloko eza 500 francs, kasi lokola yo oteki yango 1000 francs. Okomona ta soki mbula ebeti, mutu ya moto na esika mutu akokende 500 francs, ye akokomisa yango 5000, 10 000, mpo ete bato mituka mosusu eza te, mpo ete bamosusu baza na mpasi, mbula ebeti. Yango wana alingi ayiba bango nyonso. Wana eza mabe, ezokomama lokola moyibi na mikanda ya lola. Liloba ya Nzambe elobi ete olingi kosepela na mawa ya bato mpo ete ozwa intérêt. Wana ezali mwa bandakisa moke napesi. Nyonso wana ekomamaka na mikanda ya lola lokola moyibi. Soki olingi okende lola, esengeli otombola maboko mpe ondima masumu na yo mpe oyambola yango. Futa, zongisa oyo yo oyibaki. Nzambe aza moyengebene, alakaki biso mbeka ya Yesu Kristo, akolimbisa biso. Yoka oyo elandi. Bwa kabiri, Yakobo 5:16. Jacques 5, bisika bazoloba ete totubela na masumu. Soki Mataya alobi, soki osalaki likambo epai ya ndeko, kende liboso kotala ndeko yambo ete okende kobonzela Nzambe libonza. Ezali na Matai mokapo ya 5. Soki ozali kokende na mesa ya Nzambe mpo na kopesa ye libonza, mpe oye kokanisa ete ozali na likambo na ndeko na yo, tika libonza na yo pembeni ya mesa ya mabonza, mpe kende liboso koyokana na ndeko na yo. Bongo na nsima, zonga mpe pesa libonza na yo na Nzambe. Abantu bayigaragariza mu nsengero no mu murimo. Nzambe asepelaka te kaka na kolakisa makambo ya bosantu na libanda. Soki osalaki mabe, kopakola mafuta te, senga bolimbisi. Yoka malamu na mokanda oyo ya Yesu Klisto, bazolobela liteya na likolo ya ngomba. Umukiza akomeza avuga ibirenze ibyo kure, aravuga. Nkolo azokoba koloba boye: soki omemi libonza na yo mpe okanisi ete osala ndeko na yo mabe, tika libonza na yo, kende epai ya ndeko na yo, obongisa, bongo nsima okende kobonzela Nzambe. Ebele balukaka kosalela Nzambe, kasi na ntango baza na makambo oyo ya mabe basaleli baninga, Nzambe alingi bazongisa nanu boyokani. Ntango nyonso bokokisi nanu boyokani te, Nzambe akoki kondima misala na bango te. Soki eza na motu oyo boyokanaka te, motu oyo osala ye mabe, motu oyo osala ye mabe, maloba ya Nzambe elobi ete ebele balingaka kosala misala ya lingomba, nzoka baza na makambo ezokabola bango na Nzambe. Nzambe azosenga bango bazongisa nanu boyokani. Ntango nyonso nanu bazongisi boyokani te, Nzambe akoki kosepela na mabonza na bango te. Reka mbabwire, Uwiteka akunda Tika abantu nayebisa bino, cyane. Nzambe alingi mingi bikelamu na ye. Yango wana, soki nano obongisi na ndeko na yo te, Utanga amafaranga menshi mu rusengero, ata opesi mbongo ebele, ata kopesi makabo ebele, esengeli okende kobongisa na moto esika osaleli ye mabe. Mpe na kobongisa wana mpe kozongisa boyokani, ntango okei koyambola masumu, esengeli oloba yango lolenge ezali. Mpe lisumu oyo esalamaki na bato ebele bamonaki yango, esengeli okende koyambola yango. Soki osalaki mabe na libota na yo mobimba, okende epai ya libota na yo mobimba. Soki ezali bato ebele, okende epai na bango. Bao wana nde okokende epai na bango. Okomona mpo na nini makambo oyo ezalaka mpasi. Bato ya minene bamipesa lokumu, bazomona ete soki bakei koyambola, ekozala neti komiyokisa soni. Tika nayebisa bino, soki bapopulation okomona moto asali mabe to mpe na komine mobimba, okomona ete esengeli okende na réunion mpe osenga bolimbisi. Bato oyo bakendaka na makwela mpe olobi lokuta mpe koloba ete ndeko na biso oyo atangaka na poto azalaka na mutuka na ye boyeboye, nyonso wana ndenge bokosaka wana liboso. Mpo ete Nzambe alimbisa biso, esengeli tosangisa bato mpo na kosenga bolimbisi. Yango wana Paul, masumu abandaki kosala, abandaki kosala yango polele mpenza. Yango wana bisika nyonso abandaki kokende, abandaki kotatola mpe koyambola masumu abandaki kosala. Yango wana batoma nyonso babandaki kokende kosenga bolimbisi. Paul kaka nde abandaki kotubela masumu polele mpenza na bato nyonso. Esika bato ebele babandaki kozala, abandaki koyambola masumu asalaki mpe koloba ete abongisa, asenga bolimbisi epai ya Nzambe. Niyo mpamvu babwira iki kintu. Yango wana nakoyebisa bino eloko oyo. Nk'uko umunyabyaha agomba Nzela oyo ya ema esantu ezolakisa bolimbisi ya molimo ya mosumuki esengeli eleka na ema esantu. Na kotanga makomi mpo ete bokanisa ete eza ngai te motu nalobi yango. Turanditswe ngo uhisha ibicumuro. Batoli to mpe Proverbe, mokapo ya 26, nzela ya 13, ekomami boye: moto oyo abombaka mabe na ye, bomoi na ye ebongaka te, kasi moto oyo abimisaka polele mabe na ye mpe atikaka yango, Nzambe alimbisaka ye. Ku murongo Ya misato mpo na kolimbisama eza kondima mawa ya Nzambe. Kasi moto akoyeba ndenge nini ete Nzambe alimbisi ye? Mpo ete na Levitike, mokapo ya 4, Intambwe ya gatatu ni ukubabarirwa cyangwa se kwizera imbabazi z'Imana. mokapo ya 11, nde bazoyebisa ya liboso ete esengeli kondima lisumu, ya mibale koyambola lisumu, ya misato kondima mawa ya Nzambe ete alimbisi yo. Mpo ete kolimbisama ya mosumuki ezotalela oyo totangaki liboso, lokola tozotanga na Kandi uyu murimo ni uw'umutambyi wacu mukuru Yesu. Mosala wana eza mosala ya nganga Nzambe Yesu Kristo oyo alimbisaka masumu na biso. Kasi lokola tomonaki yango, Yesu Kristo akondima masumu na biso na esika na biso. Biso moko nde esengeli tondima yango mpe tondima ete tosalaki yango. Yesu Kristo amema ngambo ya masumu na biso, kasi alelaki lokola mosumuki te. Biso moko nde esengeli tondima masumu na biso. Angelu akouta na lola te kosengela biso bolimbisi to mpe kosengela biso bolimbisi bato osali mabe te. Mosumuki ye moko esengeli akende epai ya moninga, ndeko asali mabe, asenga bolimbisi. Yango wana Uyu mugabane w'umunyabyaha mosala oyo ya mosumuki, Nzambe asalaka yango te. Eza te te Nzambe azomemisa biso mikumba, kasi moto oyo asali lisumu, ye moko nde esengeli andima yango mpe ayambola yango. Mpe mpo na nini Nzambe andimi esalema boye? Mosumuki oyo andimi ete asali mabe, asosoli ete nzela atambolaki eza mabe mpe andimi kotika yango. Koyambola masumu esepelisaka Nzambe, mpo ozomona bato basepelaka na masumu, batikala koyokisa masoni te na masumu wana, bazokoba kobatela lokumu ya lokuta. Tika nayebisa bino, moto oyo ayamboli lisumu mpe akoyoka soni wana, akoyoka kilo wana kokende liboso ya mutu osenga ye bolimbisi. Mutu oyo ayebi kilo wana akobandela lisumu te. Tika nayebisa bino ete mutu moko atatolaki ete bakoselaki ye ete ayibi mbongo. Sikoyo ayebisi bato: mbongo na bino, koyiba yango eza pete, nayibaki. Kasi eloko moko oyo ekosala ete nasimba mbongo na bino eza kozonga liboso na bino, nandima ete nayibaki bino. Esika moto atikaki mbongo na ye, nakoki mpe yango te, mpo nayebi bozito ya kozonga kosenga bolimbisi liboso ya motu wana mpe kozwa bolimbisi epai ya Nzambe. Natondaka Nzambe mingi mpo ete bato ebele akobenga motu na telefone, soki azwi telefone te, akoloba: "Ah Nzambe, merci, yo moko omoni ete ye moko ayambi telefone te." Tika nayebisa yo ete kilo wana ya koyambola masumu, soki osi oleka na esika wana ya nkaka, oyoki soni. Olingi ete Nzambe apesa yo lokumu na kati ya masumu? Yango wana eza motema mabe te ya Nzambe, kasi Nzambe amoni ete eza nzela ya kolongola biso posa ya lisumu. Tomitunaka: mosumuki akoyeba ndenge nini ete alimbisami? Wa 30 Umutambyi yendeshe urutoki ku maraso yacyo, Balobi akomema, akozwa mbeka mpe akozwa makila, akosopa yango mpe akozwa yango nyonso wana, akotia yango mpo ebima malasi ya solo kitoko. Na lolenge wana motu akolimbisama. Tokoyekola yango. Boyengebene ya Yesu Kristo nde ebongi na biso. Baoyo bataleli mbeka ya Yesu Kristo, mosumuki wana andimi Nzambe mpe boyengebene ya Yesu Kristo, akei liboso ya Nzambe, nde bazoloba malasi ya solo kitoko. Motu wana akolimbisama, motu wana akolimbisama. Kasi akoyeba ndenge nini ete alimbisami? Yohani, mokapo ya yambo, nzela ya 9, ekomami boye. Motu ya mateya elobi ete koyambola masumu mpe kolimbisama. No kubibabarirwa. Umurongo wa 9 haranditswe ngo: ariko nitwatura ibyaha byacu. Yohana ya yambo, mokapo ya yambo, nzela ya 9. No kutwezaho gukiranirwa kose. Imana ishimwe cyane. Elobi boye: nzokande soki tobimisi polele masumu na biso, Nzambe azali bosembo, akokisaka maloba na ye, akolimbisa biso masumu nyonso mpe akokomisa biso peto. Kwizera ikintu kwa kumaze muri ubu butumwa kino ni uko kwizera. Nzambe azwa lokumu. Makomi elobi soki kayinezeza tobimisi polele masumu na biso. Yuko iriho ikagororera abayishaka. Soki kondima eza te, soki ondimi te ete Nzambe alimbisi yo, yango wana tolobi kolongisama, kolonga na nzela ya kondima. Ntibishoboka ko yanezeza Imana, kuko umuntu wegera Imana ngo akwiriye kwizera, kuko umuntu wese wegera Imana. Baebele, mokapo ya 11, nzela ya 6. Kasi soki moto azali na bondimi te, akoki kosepelisa Nzambe te. Bongo moto nyonso oyo alingi kopusana penepene ya Nzambe esengeli kondima ete Nzambe azali mpe apesaka lifuta na baoyo bazali koluka ye. Ko bitazaba. Esengeli andima yango, apakola mafuta te, andimela yango. Yango wana touti kotanga na Baebele: moto oyo andimaka te akoki kosepelisa Nzambe te, po ete oyo azopusana na Nzambe esengeli andima. Kandi kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Esengeli andima ete Nzambe azali mpe afutaka baoyo balukaka ye. Ntabwo ari ukuvuga ngo buriya ntawamenya, Imana ishobora kuba yambabariye, oya. Mokapo ya 3 balobi: mpo na bondimi na biso toyebi ete Nzambe asala likolo na se na maloba na ye, boye biloko nyonso emonanaka euta na oyo emonanaka te. Ya yambo, soki moto azali na bondimi, asi azwi eloko oyo atielaka motema. Aburahamu. Kondima efandaka na nini? Baloma, mokapo ya 10, Ni iyerekwa yabonye. elobi ete kondima eutaka na koyoka, mpe koyoka eyaka na liloba ya Yesu Kristo. Kondima na biso ewuti na mopepe te. Kwizera ko kwari gushingiye kuki? Koloba ete ntango mosusu Nzambe alimbisi ngai te. Kondima efandi na liloba ya Nzambe, mpo ete aza moyengebene. Yango wana na Yohane balobi ete soki totubeli masumu na biso, Nzambe aza moyengebene. Esengeli toyambola masumu epai ya Nzambe mpe tondima ete Nzambe akokisaka bilaka na ye. Abrahamu, koko ya kondima. Ahubwo abonye isezerano. Abrahamu, koko ya kondima, kondima na ye efandaki na nini? Ayoka mongongo, amona emononoli to mpe esalema ndenge nini? Ibasha no kubisohoza. Abrahamu esalemela ye ndenge nini? Amenye neza yuko iby'Imana yasezeranye Baebele, mokapo ya 4. bimuhwanirizwa no gukiranuka. Icyakora ntibyanditswe Baloma, yuko mokapo byahwanirijwe no ya gukiranuka, 4. ahubwo no ku bwacu. Abazabiheshwa La masumu na biso mpe asekwisaki ye mpo akomisa biso bosembo. Abazabiheshwa nuko twizeye tubihabwa. Tozwaka yango na nzela ya kondima. Esengeli kondima elaka Nzambe apesa mpona mosumuki. Yango wana na proverbe to mpe masese balobi ete moto abombaka masumu akobonga te, kasi oyo ayambolaka yango akolimbisama. Eza elaka ya Nzambe. Nzambe aza moyengebene. Tika nayebisa bino Reba kuri iki kintu. Oyo totangaki na Baebele koloba ete soki ondimeli te, okoki kosepelisa Nzambe te. Soki ozozela elembo moko boye ete Nzambe alimbisi yo, okoki kosepelisa Nzambe te. Ikindi gihamya. Tika bososola likambo oyo na mokanda oyo ya Yesu Kristo ya molimo ya masakoli. Ntango Yesu Kristo abikisaki mokakatali oyo azalaki na liziba ya Betesda mibu 38, abikaki. Mpe biso mpe tokoki kobika na molimo na lolenge wana. Yesu Kristo asengaki te motu wana andimela ye, kasi alobaki: "Telema, zwa mbetu na yo." Motu wana akangaki liloba ya Nzambe, mpe na makolo na ye nguya ya bomoi ekotaki. Andimaki, atiaki tembe te, andimelaki liloba ya Yesu, mpe nzoto na ye mobimba apumbwe mpe akomi motu ya makasi. Yango wana ntango tobandaki, nalobaki ete na liloba ya Nzambe, na kotosa yango nde tokozwa lipamboli. Yesu ayebisaki ye kaka: "Telema, zwa mbetu na yo, kende." Yango wana ayambaki liloba ya Nzambe na kondima, mpe biteni ya nzoto na ye ezwi bomoi na nzela ya kondimela liloba ya Yesu Kristo. Yango wana abikaki. Nta cyizere Yesu yari Yesu atikala koyebisa ye te ete Nzambe akobikisa ye. Maze akaba atakaje. Wana soki atiaka tembe, alingaki abungisa libaku malamu ya kobika. Mu kurikurikiza. Soki ososoli ete oza moto ya bolembu, ya botau, mpe ososoli ete motu moko ayebisaki ngai eloko moko, alobi: Arambwira ati: "Koyekola liloba ya Nzambe, nazoyoka makasi te." Okozwa makasi na kolanda liloba ya Nzambe. Tubwiye ngo Yesu atikala koyebisa ye liboso ete Nzambe akosunga ye. Akokaki kotia tembe. Soki atiaka tembe, alingaki abungisa libaku malamu ya lobiko, kasi ayambaki liloba mpe azwaki makasi. Tokozwa makasi na kondima mpe kolanda liloba ya Nzambe. Maloba oyo elandi elobi ete tokoki koyamba kobika na nzela ya molimo. Lisumu ekabola biso na Nzambe. Na kati na biso tokoki kobika makambo ya malamu te koleka mokakatali wana te. Ebele bazolinga makambo ya molimo ekola mpo bandimela Nzambe, kasi bazoganga: "Nani akoki kobikisa nga makambo mabe?" Baloma 7:24. Na bato wana bazobunda, batala likolo. Nkolo abongi, azotala moto oyo asikola na makila na ye mpe azoloba: "Boni, olingi kobika?" Azoyebisa yo: "Telema na nzoto makasi." Kozela te oyoka ete osi obiki, kozela te. Ndima kaka liloba na ye, ekokokisama. Tia baposa na yo na kati na Yesu Kristo mpe linga kosalela ye, okozwa makasi na kolanda liloba na ye. Nzambe azwa lokumu. Tokozwa makasi na kolanda se liloba ya Nzambe. Makambo nyonso oyo ekangaka nzoto na biso, Kristo akoki kokangola biso na yango. Akopesa biso bomoi, akopesa biso bomoi esika nzoto elemba na masumu. Oyo ezali elaka ya bomoi Nzambe apesi biso, esengeli tondima. Tala na ema esantu, esengeli tondima ete Nzambe alimbisi biso mpe tokozwa bomoi ya sika. Ntango otubeli mpe olimbisami masumu, ekozala lipa ya bomoi, lokola tomonaki yango na Yohana. Bomoi esengeli ezala na boyokani na Nzambe na nzela ya kobondela mpe kokangama na Nzambe. Nalingi nasukisa na liloba oyo eza na page ya 202. Muri kino gitabo cyitwa Ivugabutumwa, page 222. Ezali mpe na mosusu mpe na kotanga na lokasa mosusu. Sosola malamu maloba oyo etaleli kobongwana ya solo. Namonaki ete bato ebele bazali na yikiyiki na oyo etaleli kobongwama. Ebele bayokaka kaka esengeli kobotama mbala ya mibale, kasi bato basosoli mpenza te, bakoki kososola te na miango ya lobiko. Bato ebele, bososola malamu, baza bato ebele basi batuta libaku na mateya ya lokuta oyo ezoloba ete batei moko bateyaki ete bambula ebele esengeli bamona elembo po ete bandimami na Nzambe. Bato ebele balekisi bambula koluka elembo ya komona ete bandimami na Nzambe. Bamikaboli na bato ya mokili mpe bazoluka ya kosepelisa bango, po ete bazoloba ete soki balobi ete baza bana na Nzambe, bakondimisa bato oyo baza na eloko ya kolakisa yango te. Bato bazoluka elembo. Koluka elembo wana ezouta na Satana. Ebele bazomona elembo ya komona ete bandimami na Nzambe. Mpo na bango, bazokanisa ete babongwami, kasi Nzambe alakisaki ngai ete basi bandimama na libota ya Nzambe banda liboso. Nzambe andima bango ntango baponaki kotika makambo ya mokili mpe bandimaki koluka Nzambe na motema mobimba. Ntango mosumuki azoluka Nzambe na motema mobimba, akabwani na mokili wana, Nzambe andimaka ye. Tika nayebisa bino eloko oyo: soki oyoki posa ya komikaba epai ya Nzambe, oyoki mpasi mpe mawa mpo na masumu, ozokende koyekola liloba ya Nzambe, obandi kozwa bangonga ya kobondela, mosumuki oyo ezali ya kolakisa ete Molimo Mosantu azosimba motema na ye, po ete soki Molimo Mosantu te, akoki komipesa bongo te. Azongeli Nzambe wana, Nzambe asi andima ye. Kasi kozanga kososola na miango ya lobiko, bamipekisi mapamboli ebele. Soki bandimaka kaka ete Nzambe andima bango ntango bamikaba epai na ye, mbele bazwa mapamboli ebele, kasi bazangi mapamboli. Nayebi ete bato ebele bakendaki koloba ete soki balakisi yo masumu na yo te, soki oyoki mawa na boyeboye te, soki oyoki mongongo te, litatoli na yo eza lokuta. Bato oyo nde bayaka komitia katikati ya mosumuki na Nzambe, kasi Nzambe atikala kopesa motu moko te mosala ya kondima litatoli na bato. Kasi mawa mingi mpo ete bato bamipesa mosala wana, Nzambe te moto apesa bango mosala wana. Na kotangela bino na lokasa oyo ekomami boye: kobongwama. Makambo mosusu ekoki kosalema boye na motu boye, motu mosusu esalemi na boye. Ubundi bikamuba mu buryo Kobongwana ekokanaka te na bato nyonso. Tega amatwi wumve. Bato nyonso baza ndenge moko te, mpe kobongwana ezalaka ndenge moko na bato nyonso te. Ezali kobotama ya sika mpe kondima kotambola ya sika. Akenshi abantu bagiye biyegurira Kirisito. Bato ebele bandimela Klisto na kozanga komonana te. Bamonaki Yesu Klisto mpe balandi ye. Bamonaki ete bakoki te, mpe bamoni ete Mokonzi akoki, mpe oyo azosenga bango ekoki. Bayoka mongongo na ye koloba ete batelemi mpe balandi ye. Kobongwana wana ezalaki ya solo, mpe bazalaki na bondimi oyo ezomonana lokola epai ya bamosusu bayokaki mpasi. Omoni, kobongwana esalemaka ndenge moko te, mpo bato baza ndenge moko te. Moto mosusu akoki kolela, moto mosusu akosimbama na motema, azwi mokano, aleli te. Soki Nzambe moto andimisi motema, ngai motu nakoki komikomisa zuzi te koloba ete litatoli na ye eza lokuta, mpo ete tozali ndenge moko te. Soki otangi Bibilia, koyambola masumu ya Dawidi, ya Polo, ya Petelo, ya Mose to mpe bamosusu ekokanaki te. Motu na moto aza na litatoli na ye ekeseni, mpo ete toza bato bakeseni. Yoka esika nalingi nasukisela liteya oyo. Kobongwama ezali na mobeko na yango te, to mpe lolenge lingomba esengeli esala te. Kandi bakaba bafite ihame rimwe n'umurongo utaziguye bakurikiza mu gusakaza Ntango mosusu bato bakoki kopanza pole so, kasi baza na Molimo Mosantu na lolenge ekokani te. Umurongo utaziguye. Nakoloba ete botala litatoli ya moto oyo abongwana esengeli ezala boye te, lokola mobeko te. Bato baza na Molimo Mosantu na lolenge moko te. Esengeli totika komikotisa katikati ya mosumuki na Nzambe. Mosumuki, Nzambe ye moko nde asala miango ya lobiko mpo na kobikisa ye, mpe Yesu Klisto nde akufa na esika ya mosumuki. Klisto nde azobianga biso. Soki mosumuki asimbami na motema, tika totalela Mwana Mpate ya Nzambe oyo alongola masumu. Ye nde akosimba mitema na nzela ya liloba ya Nzambe. Nzambe akokamba ye mpe akokomisa ye mwasi to mpe mobali akoki na kati na Yesu Klisto. Nkolo akamba bino, apambola bino. Bino nyonso bolandi liloba ya Nzambe mpe bozozwa mikano na bangonga ya suka ya mokili, nasengi lipamboli mpo na bino mpe ngolu ya Nzambe. Tika tomikitisa, tobondela. Nzambe na biso, totondi yo na ntina ya Yesu Klisto, Mwana Mpate na Nzambe oyo azolongola masumu. Totondi yo mpo na liloba oteyi biso. Baoyo nyonso balandi, kamba bango mpe talisa bango na Mwana Mpate ya Nzambe oyo alongolaka masumu, bandimela ye. Limbisa masumu na biso lokola olakaki biso. Pambola biso. Mpe toyebi ete bamosusu baza na mikumba, toyebi ete bamosusu baza na bitumba ya kokesana. Tosengi ete obondisa bango, opesa bango biyano na bitumba baza na bango. Tobondeli bongo na Yesu Klisto, amen.